Congo Esengo TV. Vous satisfaire, c'est notre devoir. Être satisfait, c'est votre droit. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Esengo TV. Vous êtes trop amoureux du pays. Mbote na bino nyonso balandi ya Congo Esengo TV. Boye malamu mokolo na lelo na émission lisusu ya journée ya lelo. Lokwa mo mesano devoir na biso ezalaka toujours ya komemela bino ba information ya solo. Pona lelo to yambi lisusu invité ya sika na yende tokobeta masolo ya journée ya lelo. Sans plus tarder na kokende mbala moko na kopesa mbote na invité na ngai mbote papa. Mbote mama Belinda. Okoki se présenter pour que balandi ya Congo Esengo TV bayeba ozanani. Bon, kombo na ngai Apollinaire Salomon Kitenge, nazali architecte, nazali pe expert ou consultant na construction. Voilà, na beaucoup c'est. To banda directement masolo na biso l'autre lobela mingi na masolo ya saut de mouton. To koyeba terme approprié, eza saut de mouton ou bien saut de mouton. Bon, wana ezali ekomi mais ma pe confusion moi muke hein. Saut de mouton nde oyo bazali kotonga awana mboka na biso. Saut mouton, saut mouton nde oyo tozalaki kosakana le tozaba na mike na ba école primaire, ba école secondaire. Mais saut de mouton ezali infrastructure ou bien équipement routier oyo bazali kosala pona ko fluidifier circulation ou bien ko changer ba direction ya banzela. Importance la saut de mouton ezanini. Bon, peut-être terme na lingala nde nazali na yango te ya koloba ko fluidifier ezali ko permettre à ce que circulation ezala un peu fluide, ezala malamu. Ezala na bo kakanité ya koloba kino oyo bazali ko kutana boye ba empêcher ba mususu baleka oyo koleka ba koleka oyo pe ya nini bakoki kozala. C'est un peu ça terme nango, soit ko changer ba direction ya banzela pon sans que et empêcher mususu awi koloka soit na se soit likolo. Est-ce que saut de mouton vraiment et quoi résoudre le problème d'embouteillage à Namboka na biso parce que tout le monde dit kambo na embouteillage à la République démocratique du Congo. Donc non pas précisément à la ville de Kinshasa et Leki embouteillage partout. Donc c'est là il y a malamu penza ya kolekazate. Est-ce que saut de mouton ou est vraiment solution malamu et ko résoudre le problème il y a embouteillage? Peut-être na lolenge o batwaza kozwela yango nde ezali bongo te. Peut-être na ebandeli fallait koyebisa batu pona nini basali yango esalemi pona nini. Peut-être koyi kopesa explication mususu pona ko inviter un embouteillage na ndimité parce que ezali na ba artère ikende o bache baso de moto wana soko tali ba artère mususu ezali te soki oke na rond-point bongolo oyo utikapela so de moto ezali wana te mais embouteillage ezala kaka so oke na 7e rue na Lumumba ekoyi kozala kaka soko oke kitambo magasin ezali kaka, c'est-à-dire oke na Delvaux ezali donc et saut de mouton ezali teke yango nde ekoki ko résoudre le problème wana. Mais na kanisi na likanisi ya mokonzi ya mboka alingaki alléger un peu ba embouteillage wana surtout na ba artère o ezali ya minene penza o ezalaka na circulation intense o ezana circulation mwa mingi na kanisi nde likanisi wana et il a qui est ya ko proposer ba infrastructure wana yango esengelaki na sima nango ba étude mususu esalema soki yango penza nde koki ko résoudre problème wana. Mais na boyebi na kotala baninga mususu oyo bayebi misala wana ezali teke yango nde koki ko résoudre le problème de l'embouteillage. Et ce qui est yango te mte koki ko résoudre le problème de l'embouteillage. Et pourquoi ba pona ki kaka batia ba saut mouton na Congo baluka ki domaine mususu te to moyen mususu te pona ko résoudre l'embouteillage kaka saut de mouton te ba infrastructure wana ezali kaka pona Congo te. Je crois que peut-être mokonzi ya mboka na souci ezalaki pona ko innover peut-être
ko mema équipement mususu oyo ekoki ko permettre ko ndenge na lobaki ko fluidifier ko rendre fluide circulation mais peut-être na ko le lenge ya ko salela nde salaki ke eye ko créer ba embouteillage parce que nyonso bandaki na moment moko ezali na kanisi 7 nyonso bandaki na moment moko tala neti ya boulevard Lumumba moko wana nyonso ils ont créé ba embouteillage kaka parce que c'est total bande ko na biso a chango po ba koma na centre ville c'est tout un problème donc fois quand pongi 3h 4h pour aya koma atam sous 6h monte que créer na onka embouteillage créer na onka ba problème. Bon là peut-être ko lobela on a ndenge ya planification planification ba ko sala ta 20 à la fois mais esengela kinde kota la planification na conséquence o ekoki kozala na l'air bazali na kosala misala wana soko tali na nzela o lobi ya chango nezana kwa eza misato oui eza misato moko ezali na Debonom mususu ezali na Bitabe mususu ezali na Pascal omoni ezali kaka tronçon moko oyo ememaka etuluko ya bato pona koya sens moko na ville na tongo sens wana ya kozonga na pokwa ezaka Mexico ekomi kosala sens nyonso mibale donc ezalaki peut-être problème ya planification na yango bakoki kolobake tosali nano ya matete ya na niveau ya Debonom omoni ke côté kuna nzela ngaki ezala polele mais place wana ngaki ezala neti entonnoir mais ekoki ko fluidifier pe nini l'air ye ko salema nakanisi ba bilili la kisaki ke ba mususu na ba bandaki te mususu ba bandaki me batiki na katikati c'est pour dire peut-être planification wana nde ezala kite makambo ebele pe lobami na kati wana bazwaki mbongo bazwaki te pona kosisa là au moins peut-être ezali ba oyo bakende ko visiter ba ko pesa nini mais na moni na makaniso ya ngai peut-être planification nde ezala ki penza nini te koyeba ba étude nango ko sala combien de temps kobanda misala wana ko sala combien de temps ezali teke mutalobi to sala yango na 100 jours mais c'est possible mutalobi na 20 jours na katso malobate mais yo en tant qu'architecte saut de mouton wana et ça combien de temps et durera combien de mois ou années? Non, tant wana na koyi ko pesa o yango te parce que it dépend na bonne na munene na yango na munene ya musala te ko estimer kaka estimation ko kozala na poisa bongo te sengeli ko sala nano ba étude parce que ko kanisa te gelere batongi nde durée nango no durée ya liboso ko banda na ba étude l'air mokonzi apesi likanisi l'air wana ba ko sala ba étude wana sengeli nini il faut les batala ba fondation nango kozala mulai na mabele ndenge nini il faut bazwa mabele wana bake na ba laboratoire ba ebake et ko supporter charge boni et kozala na profondeur ya ndenge nini est-ce que kokuta libanga kuna na se pona koyeba type de fondation nango kozala et kozala pe ba sanza moi ike pona kosala ba étude wana et puis koya sikoyo na nini ya kosala installation de chantier na société wana kosala na mabende kaka oya ba poutre ou bien kosala na ba métallique oya kosala ba colonne ou bien ba kokuler yango sur place il faut kosala sikoyo ba fondation nango ezana mulaia ya maître boni wana ndeko yikola kisake na ba étude nyonso wana ezalaka parfois approximatif aussi ezalaka ba délai moko approximatif parce que ba intempérie ko ya nini mususu ko ya financement pe ko ya na retard ko sala ke dire nango ezala mulai mais na bawe ba ebi ko sala ba cahier de charge wana ba sala ka délai nango mais société ezali ko sala musala ko lobake nono na délai obepesa ki ba pesi pe ta apesa biso délai société a ko pesa pe délai mais au bureau d'études de salaki ezali approximatif ba ebi keno muto azali ko sala musala ya ko kutana na mbula ko kutana na eloko boye ko empêcher azala na délai wana ba ko pesa délai mususu ba ko bakisa soit akoki kozala na ba biloko ya kobakisa balobi ba changer système o ezalaki ya kosala ba poutre en béton ba kosala siko ba poutre métallique nyonso wana ekoki kozwa mulai ya musala nyonso to. En tant qu'architecte nayebi ke ozoleka omoni comment est-ce que ndenge nini market ezali ya saut de mouton et na ndenge oyo omoni neti ya pompage déjà ndenge sili bongo nde ba longoli déjà ba tol est-ce que ça vraiment ndenge il faut ezala? Bon, wana c'est peut-être un débat à batoyo ba nimité. Au moni tango basala ka maquette wana. On appelle aussi dans notre terme les master plans, les design. Moni design ouais c'est le maka, ezana ba logiciel. Tango zali ko concevoir ni wana ezana ba logiciel o eko bimisela yo dessin wana pona batoyo pour un terme un peu plus simple. Dessin wana eko bima.
Alors tango boko sala design wana il faut être en conformité la l'air boko sala yango et bimakaka lolenge wana. Mais ce que bimi lolenge musu c'est-à-dire que bon esalemi ndengoyo ndenge design esalema kite. Donc peut-être bah oui kotala est-ce que design wana esalema ki ezalaki na mabende ezalaki kaka béton est-ce que ezalaki ya kokangama wana sikoyo batu oyo basalaki étude bakoyebisa entrepreneur pona nini osalaki bongo ye pe akopesa ba défense na ye pona nini asalaki si or soit ceux qui oyo azali ko bureau te ezali na bureau technique ya contrôle ou bien maître d'œuvre délégué lokola o wana azalaki OVD akoloba non biso topesa ki osala boye pona nini osalaki bongo. C'est un peu dans ce sens-là. Et pourquoi la mambo comme sous la question de mouton et apporte la solution? Mais pas biso à la Kinshasa, ils ont créé toujours un problème du jour au jour. Bon, na kotambola na bamboka ike okomona nyonso te apporte la solution. Mususu pe zali ko créer même na bamboka mususu. Bamboka lobaki yango, hein, président de la République lobaki habite ba créer sur de mouton pour apporter solution pour essayer sa bambouteillage kandé na lobaki. Mais le contraire biso ils ont créé problème. Bon, c'est-à-dire komoni l'air mokonzi mboka apesi likanisi wana. Et singela ki sikoyo oyo bakitani na ye, c'est-à-dire balobaka peut-être ba conseiller bani bakoye kolwa no mokonzi ide wana ezali mbalamu mais tokoki kosala yango ndenge nini tokoki kosala nyonso mbala moko esengeli tosala nano ba étude mususu tosala étude ya trafic bato bayebi nini mobilité urbaine ndenge ezalaka trafic urbain ndenge ezalaka bakoki koba non awa tozala na ba tram te tozali na ba métro te mais tozali kaka na mituka. Alors pona kosala eloko wana ekosala ba étude ya ndenge nini koyeba trafic pona nini eza kosala est-ce que za embouteillage kaka nde cause ya kosala nini wana ou bien koyeba kaka keno pona ko fluidifier circulation. Or peut-être koyi kozala na raison pona koloba keno et créer problème parce que mususu pe ezali na problème bien sûr na koyi kopesa ndakisa ya Sosimat hein na kanisi mokonzi ya mboka ye moko alobaki ke na Sosimat wana azalaki penza na azalaki shote po eloko wana salema parce que soko kanisi tango bakosala yango et diminuer nzela na côté ya ambassade ya France tout comme na Texas côté oyo mususu ya Chobeuse. Et pourquoi avant encercler place wana avant ba cibler place ana ba yebaki te que ba landela ki te po ba yeba eko simba ou pas. Bon yango na yebisi yo ke mokonzi ya mboka azali magicien te ye apesi likanisi ba oyo bakokai kosunga ye pona ko yeba kino voilà ekozala boye nde il fallait peut-être kozwa temps ya kosala ba étude wana minutieuse. Ce n'est pas seulement la fluidité mais il faut voir aussi les apparentés. Oh nyonso ezali nzinga na koki kopesa ndakisa mususu moni o ezali na 24 na Mandela soki outi kitambo magasin place o ezali koya kosukela pona kokita na loboko ya mobali ezali entrée ya ambassade ya Belgique. Or ba bande o basali yango ya saut de mouton ezali ba bande oyo mutu akoki ko rouler avec beaucoup plus de vitesse. Alors sikoyo esika wana mituka nyonso kobanda koya na vitesse oyo auti boulevard akota na ambassade ya auti gare centrale akota na ambassade akozana mwa mikakatano pona kokota esika wana. De la même manière o aza kokita pona kokende kitambo akota na nzela ya au commandement akokota lisute parce que comme moment passe place oyo ezali kokitela na nde place entrée ya nini ezali. Là aussi c'est aussi un problème. Ce sont ces éléments éléments nyonso wana koyi kozala avant et banda ba étudiant pour na ko résoudre le problème nyonso na limite mais peut-être mokonzi alinga kalba ekoki ko soulager ko soulager tant soit peu mais il fallait pe kotala lolenge yako sala ngo omoni neti o ezali na bachango na nini ça va aider mais ça va créer encore un autre problème peut-être à la longue bato bakoki ko découvrir que non et ko résoudre le premier problème nyonso te ya nini parce que ba embouteillage mususu ezali manque ya courtoisie nzela marque ya batambwisi mituka koyeba mususu pe ezali kozanga banzela mususu pe ezali banzela lokola ezali kotoboka ezali na ba mabulu tout ça mususu akoki kozwa nzela ya mpanzi peut-être kokai kozala kofongola nano banzela oyo ezali secondaire nete na bachangu nzela mususu akoki kouta njile ke aéroport sans passer par
na koleka na Kimbuta ou bien koleka na nini mususu ekoki koleka na balabala kulumba oti nini tina beate awa na Kitambo magasin bakoki kozwa nzela peut-être ekoti na Kankokolo et ma triomphale moni banzela wana ike koki kosunga pe kosala banini mais il faut qu'on y peut-être mokonzi azalaki na makanisi na ye il fallait kosalela yango na moment oyo alingelaki. Tous les cabons on a masolo etali contrôle technique. Est-ce que un homme qui a contrôle technique a mis tout que ça la maca comme il faut? Bon, on a peut-être qu'on compléter question peut-être contrôle technique on est allé à la base parce que on a école basali. Ouais, voilà il y a base non après. Est-ce que l'ambo cannabis vraiment ça la maca comme il faut parce que tout le monde a balobi contrôle technique après quelques temps au monde va mis tout comme sous ces eaux les côtés dans lobby. Est-ce que au pendant les cas qui na contrôle technique mais au circuler na on peut à l'aise. Bon, maman Belinda omoni mboka na biso ezali na makambo ebele. Eza na makambo ebele soki otali ya kolobela moni lelo ekomi kaka soko lobi likambo ekomi neti politique nde oza kosala. Or ezali na makambo susu oyo sengeli nde bato bazala na mayele na bongo ya ko réfléchir. Biloko ya ba contrôle technique wana mama et à boire et à manger. C'est sûr que bato basombi ba équipement, ba ye commenter mais koyeba ke bato wana bazali ba commerçant. Ba ye kosala po ba récupérer mbongo oyo basala kini. Uso tayi bien ba kimbamba les aussi la tenanzela. Kimbamba la kaka te okotala mituka oyo ezali ko circuler par exemple na Tchango. Soki mutuka eke na contrôle technique okotona mutu wana azwaki papier ya conformité ndenge nini. Parce que mutuka eza na clignotant te. Mutuka ezali na rétroviseur te. Mutuka longoli plaque esika fallait fanda akoti yango na kati soit atia yango likolo. Tout ça c'est le contrôle technique. Mutuka mususu pine, omoni pine ndenge ezalaka mama Belinda. Munene ya pine wana banzela nzela wana ba réunir wana ezalaka. Ezalaka na épaisseur nango oyo na poto kuna esengeli ke pine wana il faut etambola na nini wana. Mais awa ezalaka te. Mutuka mususu mama Belinda. Oyo moni ekendaka sanga mamba. Akosala contrôle technique ndenge nini. Neti mituka oyo esaka nzela Télécom bureau. Ipen Télécom bureau s'il vous plaît bakonza mboka se boyoka biso bomeka nanu kolandela ba mituko esala kanzela wana otali mutuko mati yo moko soko lati ozobanga na ko matango parce que ilambe ko kiko pasuka yo moko ko kiko zoka ko kiko zo tétanos donc wana penza bakonza mboka il faut ba meka na kolandela. Bon yango na ebisio makambo ya mboka na biso ezali na makambo ya lolenge na lolenge. Wana soki ba pekisi mituka nyonso ko créer ce problème social et makasi ko le quand même ya saut de mouton parce que na banzela accident tala ba accident des osala matoza to lali to lamuki accident salami to lali to lamuki mupanzi boye batu bakufi nyonso wana ba accident osala makaka. Bon accident ezali na makambo mbilinga pona kolobela yango ngana ko yebisa yo accident ba tutaki ngai na mutuka ya cortège ezali koya na sima na ngai ngana telemi mais cortège wana ezui bande mususu ya mokonzi na ebite soki ezalaki nani ezui bande mususu sens contraire na oyo esengelaki tozala parce que ezalaki pressé peut-être au kende aéroport mais aye na sens mususu lera za kobima aye kozwa ba nini nanga nyo sima nanga nyonso ya mutuka nyonso bebi wana koloba eza problème ya contrôle technique c'est un accident mais eko créer problème social. Okanisi l'air premier ministre Matata pona lobaki ba mituka ya 2010 ya lisusu te. Ba volant droite. Ba volant droite wana ezalaki hôtel de ville. Ba mituka ya 2010 à partir de 2010 nde kota na mboko. Mona ki problème ndenge ezalaki. Mituka ezalaki koma susu te. Yebisanga muto akendaka rifla. Akosomba mutuka ya 2010 po ekota na nzela wana. Ou bien mituka oyo ekendaka na mbanza mateke ou bien na idiofa. Non, c'est-à-dire qu'il crée un problème sous-social. Il s'engage l'État a ça c'est qu'on dit refondation de la société. Nandenge ya côté bilo konyo so ndenge sengeli. Accident monsieur oyi kozala mutuka te, accident monsieur oyi kozala nzela. Kende na rond-point Kimpanza. Omoni ndenge mituka ezali ko kima mabolo. Tango ezali ko kima côté na banda muninga batutani. Okoloba ke ezali problème ya frein ou bien nini. Nazali na baninga obatikaki ba presque tous les si avant nyonso ya nini ya mutuka na libulu donc ezali problème pe ya banzela ezali problème mais aussi il y a civisme il y a circulation routière il y a problème aussi banzela na biso mama Belinda mususu banzela ezali baba les comme on dit en français les routes sont muettes nzela elobaka
na ndenge ni ezali na ba panneau ya signalisation ezali na ba feu vert tala na boulevard Lumumba na poste eloko wana ekufa esali mbula boni et humilité na pongabi ba ministre mususu ya kalabaleka ipona ku inaugurer eloko wana esali 2 semaines ekufi mbala moko. À l'occurrence, il y a Oyo Maman Nabiso Azali Kosala ba robot roulage. Mais robot roulage wana mususu ezali na taille limite. Okomona mutuka munene ezali boso na yo, ozako ya ozomona ngote rouge sepeli. Ya leki yo le ringi kolanda okomi déjà na infraction. Donc ezali na makambo ebele oyo esengelaki l'état abanda ne fût que na C pona komata na likolo. Poto eba quand même ne fût que le minimum. Nzele ezali kolobate yebisanga muto afsali auto école na Kikwit ou bien na Buzala ayibi kokumba mutuka bayebise ndenge nini balongolaka mutuka aya wana Kinshasa akomi chauffeur ya noko na ministre akoyeba te ndenge nini nzele ezalaka akokota ndenge nyoso to akoko sala accident. Ça ce n'est pas un problème ya contrôle technique ni problème ya nini mais ezali sikoyo enseignement ya code de la route na koyeba ndenge nini nzela ifengeli ezala. Est-ce que contrôle technique vraiment épargne à Congolais na accident? Bien sûr, ça peut épargner. Mama Belinda, soko bimi na mutuka. Leo koyoko la kukumba. Kuna na école ya écolage. Bakoyebisa yo ofongoli nanu réservoir na ofongoli radiateur na otali soki ma ezali, omeki frein, otali boye puis otie ceinture et puis obimi. Ezana babiloko mike sans que ozala mécanicien mais mituka mususu ezali mikolo soki ezali na makokoso muke ezali ko signaler yo keno kokoso ezali a kokoso et puis OK na garage et puis ezalaka na timing pona ni to sala ka ba entretien mituka parce qu'après kilométrage il faut ko sala nini. Ce n'est pas que tous les 6 mois il faut ko sala contrôle technique mais il faut ko yeba yo moko pe mutuka na ngeza na maladie soit to koti yango na garage ba tali babilo comme mususu nzenene ke ezali ko beba mais na lolengo ezali ko sala ma contrôle technique bon ça se fait à la manière comme on veut. Et koki ko épargner batu mena ndenge oyo soko okei ba pesi oka lokasa okomi na nzela na Congo te ba pays mususu mais mutu ko ezali ko tambola Mama Belinda na ebisio kende na changu omona 207 ezali ko kende kuna azali na clignotant te azali na rétroviseur te soki yo sali ke bate yo nde akozwa zomo et puis akoya tango mususu yo zabwe azo ya liboso na yo na mbango wana eza problème ya contrôle technique. Mais contrôle technique est sunga. Mais na ndenge oyo bimbambala ezali na Kisasa wa eza mo passe. Okotala peut-être mituko ko circuler dans 10 véhicules, peut-être 2 ou 3 oyo ezali na norme ya koki ko tambola. Mais ko pekisa mituko wana tambola ba kotele mela mokonzi ya mboka. Yo moko moni ba volant à gauche. Soki volant droite ba lobaki ke ko sila nyoso mais est-ce que importation nango esilaki? Na kanisi lelo soko tali 10 véhicules 6 ou 4 ezali mituka ya volant wana pona ko zongela maloba ya pasteur Ekofo albi mboka na biso ezali penza malamu te esika okokene na gauche biso to okokene na droite alors il faut ko zongisa ndenge sengeli ezala pona ko yeba ke mboka etambola lole ba oyo nyonso ba ezala ba diaspora bayaka bakende bazaka na mboka ya bapayano mais batambola kana alima ndenge esengeli ko sala wana mususu pe c'est pas un contrôle technique. Muto amoni roulage azako ya kuna amoni déjà que awa il faut natika mbombo akosala ndenge nini yena kokima ake kotuta mutu wana des commis infraction. Donc makambo ezali ebele pona kolobela makambo ya accident ya contrôle technique mais koyeba kene na lobaki na ebandelike batu wana basali ba bureau na baba ni na bango contrôle technique bazali ba commerçant ba tiaki ba mbongo na bango on dit public privé partenariat basali mais sengeli nde kotala ndenge ni bazali kosala l'État kokaki kozanga te kosala ba équipement na ye toyebi kala na au commandement bureau ya TP ezalaki wana na TP ezali siko ekomaki ya seni tout ça bon eza abandonné bakoki kosala ba équipement wana kaka te so ke na poids lourd office des routes TP mususu ezali kuna bakoki kosala ba équipement wana soko ke na changu bakoki koluka esika mususu l'État koki mais l'État siko azali susu na ba nini wana te donc eza moi pasi na lobeli mituka ya transport kaka te ya mais mituka oyo memaka ba produits cosmétiques ya ba société ezali awa ba mapa tout ça mo ndenge ezalaka mais ba tuana bazana musolomo ebele ata soki ba pino wana eza na norme te ba ko tambola kaka ata soki azali na ba phare te ko tambola kaka yango pesa la ba accident mais azali na lokasa ya koloba kino asala contrôle technique
Donc makambo ezali ke pona ko lobela oyo etali mboka na biso. Yo en tant que architecte, conseil ni on peut s'en conseil biso ya o basali saka contrôle technique ya mituka. Bon, conseil ekoki kozala peut-être ndenge ya ko éduquer nano population. Ko banda nano na sensibilisation contrôle technique et sengi nini ezali nini intérêt nango ezali nini. Kolobaka kate pona ko éviter ba accident non na lebisio ya ke ba accident ko salema lolenge belé sans que même mutu ke uti na usine ko sala accident sans que ezala problème à contrôle technique. Mais ba ko eko ça est la batu na ndenge moko ya kolobaki no même na motango ya mbongo ezala un peu normal pona ko yebake mutu abanga te okine na contrôle technique. Mais ce que vous avez fait à 150, 80, 90 $, et puis vous avez dit après contrôle technique, vous avez dit que vous avez na maboulou et que vous avez dit mutuka. Donc, vous avez dit que s'appelle banzela, et vous avez dit comme ça que vous avez épargné, vous avez dit que vous avez bateau baza kokumba mituka. Il faut basa la paix de manière à ce que place baza kotanga kokumba mutuka. Ezala pena nzela o ezali koloba ezali teke ozana stade de martyr okei ozongi puis okoti na boulevard ozomona ezali pe eloko mususu bato bazali kokumba mutuka lokaso e permettre eke akende na nzela na mboka mususu mama ko sala 4 ans pona kozwa permis de conduire mais ezali pa na biso te mwana na yoka ka komi na 14 ans le opesi mutuka abimi na nzela les choses graves bazo pesa bana mwana batali mwana ya 14 ans 15 ans a eu permis de conduire. Donc, batali kara masse na ya kosine pe âge ba pesi permis de conduire. Est-ce que permis de conduire ba ko pesa na mona âge wana? Bon, wana ezali nde na yebisio mboka na biso ndenge ezali kotambola, ezali na mwa kokoso. Mboka normal ezali kotambola bongo te. Ezali na ba structure oyo, ezali ya ministère des transports. Na secrétaire général, je crois ba ezali na CNPR. Oyo elakisi ndenge nini commission nationale de prévention routière. Prévention, c'est-à-dire qu'on prévoit qu'on prévenir que accident, baka nini signalisation, mutakoka tsanzela ndenge nini, c'est un peu ça. Et puis ekoki kosuki la gana kisa c'était ngelinde ko moderniser mboka mobimba. Mutakoza na buzala e bakeno marquage ba tchena mabele bo ezali pona boye. Mutozali na bumba aye bakeno no soki vere leki e peli ezali mutuka ndeko ikoleka. Mutozali na mobai mbongo aye ba nyoso wana. Mutozali na yakoma mon ekoki kozala ke na mboka mobimba ezala na lolengo ya kobongisa mboka mais ezali du jour au lendemain même 5 ans même 10 ans ezali bon ekoki ko bongate mais il faut un départ pona koyeba ke mboka kiti pena na se kwei singende kola musayango ezali te kaka po lati kazaka okomi koloba makamba politique okomi na nini non mboka ezali na makambo susu mike o esengeli ke tomona lolenge ndenge ezali kokende yo moni awa lokola ba policier à roulage mususu soki ba moni ke ayizwi mbongo ya yo conducteur bakangiye moni ke zaba biloko ya mike oyo na l'état na population akoyi koyeba ko nini. Comment se fait-il que mutakoyi koya na nzela alongwe na bande na ye alongwe ke na bande mususu ezala yo mokonzi soko ke na bamboka mususu ezala mokonzi même na gironfa bako fongolela nzela mais akotikala kaka na bande oyo esengeli akende na mutuka ezali teke akokende na bande mususu d'ailleurs na mikili misusu ekoma c'est difficile omo na banzela lokola oyo tozali na yango toza kolekisa na boye non ezali banzela oyo bazali kolekanga mususu bazali kolekanga mususu pona ko banini wana ezala te c'est-à-dire eza impossible olonga na bande wana oya koto tala neti nzela ya Matadi Kinshasa et ça c'est la route la plus dangereuse aussi parmi les routes les plus dangereuses au monde. C'est parce que les statistiques balakisa mingité comment les gens dans ba virage OK ne même na bandondo c'est la même chose OK de tala neti nzela ya Lubumbashi Kolwezi madame ezali nzela moko très dangereuse mais ba kolakisa yo ke no ba sali gouton et komi boye mutakolongwa asali 5 heures mais c'est très dangereux donc ezali na mboka mobimba nde sengeli kotonga comme on dit reconstruire ou bien faire quelque chose de mieux ou et permettre que bana mboka ba yeba ko nini batu batalaka bakonzi o bazali liboso po ba yeba kamba mboka ndenge sengeli oti koloba bakonzi babongisa nzela est-ce que banzela na biso ya Kinshasa ils ont sécurisé ba automobiliste et puis na
baisager ya nzela na été koyebisa yo awa kosala ba étude ya mobilité urbaine en termes ya ba équipement oyo esengelaki nzela pe ezali na kati ezali susu te omoni est-ce que bayebaki que ba moteur kozala bongo na Kinshasa na bamboka mosusu ezali na banzela oyo ba scooter koyi koleka ezali na banzela oyo ya minene oyo bango pe bakoyi koleka na bato mais awa ba scooter ba moto wana ezali comme ndenge nyonso tout tala banzela basalaki na 5 chantiers oyebi ke même na boulevard bakaniveau basalaka ya minene wana nyonso esi ekota zelo ekomi sikoyo vd po alongola badale wana mama ekomi problème kala mingi te mwana moko adindaki na niveau na mbula awa na nini po balongolaki dale ole bazongisa batikaki ka bongo donc banzela ekomi mwa problème ke tala kaka soki ozali na victoire okoma na rond-point bongolo distance ya mokuse wana bato bazali koteka na nzela bato bazali kosala makambo nyonso na nzela ce qui fait que eza ko répondre sous te na nini toutes nos avenues sont devenues des avenues oyo commerçantes kene na 17e rue Poilo ba avenue komi ba avenue commerçante parce que misala ezate na mboka Congolais tali kaka musala eza na mote ba investisseur ba oya ka préféré ça mais ça na libanda po teka aboko la bana Maman Belinda misala pe ezali il y a à boire et à manger. Est-ce que sengeli côté gaga cigarette na nzelo be ko sala cabine po sala musala mais bam bilenge bele bazali na menkao bazali ko sala musala mais misala zate peut-être ya Monique o yazo sala anande azoko ko se retrouver quand même azo mona kaza l'aise na musala kotike la leta kaka musala te maben yo créer musala zali ko sala zali musala te eza musala donc musala ekoki ko se créer ba bilenge ba koki ko créer misala leo comme inde ba siège ba parti politique nani akozala kuna bilenge nyoso wana est-ce que peut pas réfléchir autrement parce que misala ezate misala maman Belinda misala ezali misala pe ezalité ezana misala oyo l'état koki ko sala na misala oyo biso ba parti le to ko créer misala yo maman Belinda leki na oyo bisa akende ko la musala ya maçon lelo akolinga akolinga koyekola musala ya maçon te akolinga koyekola musala ya menuisier te akolinga koyekola musala ya plombier te mais akoluka azalaka journaliste lokola yo po lobby akolata kazaka akolata cravate asumi mutuka bamonie na mogila gila pe akomi mutu c'est ça or misala mususu ezali soki ezali kotekama na elenge nini asa yebisa yo keno ayokani na mutu moko azali na mama ye na ye akona ta banzete na nzela ya bandu parce que dans 10 ans akozwa mosolo na banzete azalité kolokota ba fulu oyo bilenge mususu na monaki bazali ko s'organiser pour na kolokota ba fulu chaque fin du mois aye kozwa mbongo ou bien toutes les 2 semaines baye kozwa mosolo mais mbongo ngo eza mukie bazokende kolokota ba biloko bamusu bazokende kolona ba pelouse na banzela na ba boulevard wana lumumba na limité mais salaire na bango soko tuni eza mawa bon wana pe ezali na niveau moko ya gestion d'une société ozomo ezaka kolona pelouse te bilusala kolona pelouse wana na bamboka mususu ezalaka société mususu ezali te ke hôtel de ville n'est engagé ba cantonné non hôtel de ville a engagé société comme on parle de la sous-traitance mutu wana siko ndia ko sous-traiter soit ba bilenge soit banini pona kosala musala wana na ko pesa exemple mabeli ndanu etondaki mai na 2015 ou 2016 2018 mais ezalaki na secrétaire général à affaires sociales humanitaires basalisaki musala na losungi ya bad ou bien na nini mais bato basalaki musala kuna bazwaki bilenge na quartier pona kosala ba kolongola ba immondice de manière manuelle donc ceux qui hôtel de ville azana likanisi wana akoyi kosala pendenge wana kotala budget o bazanango na koyeba ndeni ko affecter mais mabe ezali ndenge nini mama ceux qui budget wana omoni muto lokola aza elenge bache na isika ya kolokota lome ya leta ou bien pako azalai koya na kazaka lokolo ya ngai mais lobby bomoni asombi ya mer okosipose question salaire na YouTube or mbongo wana ya kofuta bato baza kolona pelouse nde yazali kozwa do ezali kosenga balanda makamunyoso wana musala ezali leta ko yiko créer musala ba privé bazali ko créer musala mutu yemo ko père ko créer musala ba privé bino moko boye ndenge nini bato batambola wa pona ko réclamer SMIC po bafuta bango boye mais leta ko wayi ko songa bango mais leta yemo ko ndaza ko songa bango salaire ne pesa ya malonga te bon tout dépend maman
ça dépend na ndenge azali ko bongisa makambo ya konini. L'État zali nani mama. Ezali lokola yo pe lobby awa okozana na parti politique soki na gauche soki na droite tango okoma ministre. Soki na cortège no eza na 6 véhicules ko 6 véhicules eza na dépense boni. Na ba gyrophare, na ba garde du corps, na ba nini. Ezali mbongo ebele. Soki yo lobby kenon na diminuer train de vie na ngai na ministère oyo mbongo oyo esunga ko créer misala esunga ko créer banini. Je crois que mutu na mutu c'est ça qu'on dit le partage ya richesse. Ezali te que parce que yo comme ministre tala bao bazalaki balongo est-ce que ozomona so ba cortège wana nani. C'est-à-dire c'était juste pour satisfaire les individus que de satisfaire le peuple, mais le peuple aussi doit se prendre en charge. Cause la l'état te aya konini, c'est comme oyo bazali ko loba ko bwaka biloko na nzela. Est-ce que l'état ko ya mama Belina na balabala na yo po aloba kino ko bwaka biloko wana te. C'est sûr que il faut que l'État attire la batouba de charge, attire la batouba bisiko ba ko bwa kela et ko créer ba société o eko ça bato nyoso zali ko ba mikonzi bakena na bamboka mususu po ba tanga kuna basilisa kuna mususu ba yaki ka ko sala musala tango eko sila pe azongi. Donc c'est dans ce sens-là les osenga une étude approfondie ya ko yeba mboka eko kende lo lengeni. Si ce n'est pas fait une conférence nationale pour nakoyeba gestion ya mboka ekosala malolenge nini, je crois que tokokende au fil des jours mboka ekobeba ndenge mususu. Bana ya Congo, bana ya mikili misusu na kanisi liloba na ngai na kosenga bino bolanda chaîne oyo et créer pe musala. O toti koloba na mama Belinda awa et créer pe musala ekoki kosunga bino bozwa information oyo ya solo. Koyeba information euti na bala mboka na koyeba pe réalité ya mboka na biso ezali ndenge nini. Bino bozana mikili ya bapaya na bo bazali na mboka oyo chaîne oyo ezali ko permettre Congolais nyoso ozali na makanisi ya malamu apesa pona lokumu na bolamo ya ba Congolais nyoso na pesi merci mingi na bakonzi ya chaîne oyo na mama Belinda et puis na monteur na ye permet aussi que ko créer musala na bandeko baike po mboka ekende malamu. Merci mingi. Merci beaucoup, merci Apo, merci na bino nyonso balandi ya Congo Esengo TV. Merci na fidélité au bopesa na biso Congo Esengo TV. À chaque fois botiraka bopesa ka attention na bino na chaîne na biso pour na kozwa ba nouvelle ya solo. Merci na Pichu Monsia de London na Zaki na sima caméra, réalisateur Amnena Mbinga. Azalaki wana pour na musala kitoko o kaka bozomona na Congo Esengo TV. Merci na mama Ange Kayembe. Maman Ange Kayembe la douanière. Merci na yo, merci na Mami Timbasani Wanungusu. Merci na yo, merci na Claire Timbasani, Gladys Timbasani, merci na bino nyonso. Edo Salon na Magister, merci na yo pe. Dodo Pongo Aigle na Magister, babi bazalami baleta zalaka yemuku. Dodo Pongo Aigle na Magister. Hortense Nikita, moi si a Pembe, yakota ningu milanda kute. Et merci sous na Jenny Lema, Aquarium Mamboka. Jenny Lema, merci na yo. Et merci na bino nyonso balandi ya Congo Esengo TV. Na osenga na bino kaka bo s'abonner na Congo Esengo TV. Chaîne elobela bino ba vérité, chaîne epesa bino ba information solo, chaîne o ekenda kokundolela bino makambo tina source. O luka oyeba rate mais na Congo Esengo TV oyeba ngo. Ozala na ba doute. Na Congo Esengo TV okoyeba vérité. Et merci na bino nyonso. To monani mikolo ezali koya na nouveau numéro ya émission na biso. Bye. Vous êtes trop amoureux du pays. Congo Esengo TV. Vous satisfaire, c'est notre devoir. Être satisfait, c'est votre droit. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Esengo TV.